Bonjour Daddy Mola, bon dimanche. Je m'appelle au nom de Moïse Ekio. Je suis combattant de Wata. Je suis ici à Kinshasa. Juste pour informer que na participé na réunion moko boye, réunion stratégique moko boye ya ba warrior. Excusez nga mpona kotanga nkombo mosusu ya déranger. Je suis vraiment combattant de Wata, fanatique ya Wata ya Makila. Na participé na réunion wana comme membre na bango, juste pour écouter. Nazwaki information, baza na réunion moko mpona koluka kobebisa concert ya le 25. Na idée na bango, maloba na bango, un groupe de personnes vraiment, mpe quelques personnes namonaki wana baza vraiment bato baza na bakombo, bayembaka bango mpe na bamusicien mosusu mpe musicien na bango, ke baza prêt ya kotia bambongo na bango en jeu, komobiliser bato, kosomba babillet ebele, kosomba babillet ebele. Mais objectif na bango eza kosomba babillet et puis batumbi mpe banéglige babillet mpo bato bakota stade te. Eza campagne moko ya destruction, ya kodétruire concert na biso ya le 25. Moko ntango na balobi vraiment bongo makasi yango ebida, bamosusu bakomo bakati basomme, bamosusu bakomopesa ba 100 $, bamosusu bakomopesa ba 200, bamosusu bakomopesa ba 50. Namoni vraiment ke eza sérieux. Namonaka loka lokuta, mais namoni bakomi mpena kocontribue bamontant wana. Namekaki mpe koréagir comme un warrior, comme spiritas, mais nazwi menace na mwa quelques personnes. Bamenace nga, mosusu bakaneli nga, mais bamosusu tozalaki na bona quartier oyo babengaki nga loka na réunion wana nde ye moto nakebisi mpe na porte plainte na kokanela oyo bakaneli nga wana. Nde toza mona problème wana ya quartier wana. Oza sikoyo na IPN, précisément Télécom bureau. Nde information na ngai napesa yango wana mpona bastratégie lisusu mpona babillet. Vraiment bato baza vraiment na esprit ya kodétruire concert wana. Nga moko naoloba no makambo oyo na vivre, makambo oyo namoni na journée ya samedi ya lobi, samedi ya lobi vers 19 h ou 20 h nde réunion wana ezalaki. Mpe lelo na ntongo lokola na bacamarade wana menace ye makasi, nde nalobi fo na contacte administrateur na biso ya la team.